Bonjour. Je rappelle que vous êtes secrétaire général du parti Nouvel Élan. Aujourd'hui, une grande manifestation en marge de la passation de flambeau entre Nouvel Élan et les CIDER, tous au sein de la plateforme Lamouka. Que vous inspire cette journée? Que vous inspire la cérémonie d'aujourd'hui? D'abord, merci de l'opportunité que vous m'accordez pour échanger, donner mon point de vue aux Congolaises et Congolaises qui nous suivent en ces moments. Deuxièmement, je commencerai de remercier le coordonnateur sortant, Adolphe Monzito, qui m'a accordé l'opportunité de le représenter à cette activité de passation de flambeau entre lui et le coordonnateur entrant. Malheureusement, lui aussi était absent. Pour répondre à votre question, je crois que l'activité d'aujourd'hui s'inscrit dans le cadre du respect des engagements pris dans le cadre de la Mouka. Vous savez que Adolphe Monzito, comme initiateur de Nouvel Élan, comme un leader politique, lorsqu'il s'engage dans une plateforme politique soit-elle, en tout cas, il va jusqu'au bout de sa logique. Et aujourd'hui, comme vous l'aviez remarqué, si bien qu'il y a eu divergence par rapport au travail que lui, comme coordonnateur sortant, nous avait confié dans le cadre de la cellule politique, il n'y a pas eu, en tout cas, compromis, il n'y a pas eu consensus, il y a eu divergence dans la manière de présenter le rapport qu'il fallait justement présenter au coordonnateur sortant pour que ça fasse l'objet d'une sanction au niveau du présidium, mais il a tenu à ce que nous puissions faire cette passation de manière à rester dans la marge, dans le respect de la convention de la Mouka. Ça, c'est ce qui est plus important. Et pour moi, c'est justement ces gestes ou ces actes républicains, ces gestes républicains qui s'inscrivent dans la logique du respect des engagements, du respect surtout de notre peuple qui est le souverain primaire, qui me retient, qui me pousse à dire que effectivement, au-delà de problèmes, au-delà de ce qui peut être considéré comme de problèmes, de questions subjectives, il y a la République qu'il faut mettre en avant et c'est ça même le sens de l'acte que venait ou qui vient de poser Adolphe Monzito par le trichement de son représentant que je suis. Vous venez de le dire tout à l'heure, plusieurs heures de discussion, mais vous n'avez pas abouti à un consensus, s'il faut le dire comme ça, parce qu'il n'y a pas eu de communiqué final. Qu'est-ce qui a pris autant de temps pour que vous puissiez ne pas aussi vous mettre d'accord autour d'un texte ou d'un communiqué à publier? Je crois que ce n'est pas un secret. Aujourd'hui, tous, nous savons que la Mouka est une plateforme politique de résistance et en tant que telle, nous sommes appelés à œuvrer dans le sens de combattre ceux qui ont travaillé dans le sens de... en tout cas de combattre la vérité des urnes, d'imposer ce qui est contraire à la volonté de notre peuple. Mais nous avions vu nos amis, nos partenaires aller par exemple faire route ensemble avec ceux-là même qui ont travaillé dans le sens de torpiller la vérité des urnes. Et c'est ce qui est à la base justement de problèmes qui ont divisé la Mouka, qui n'ont pas permis à ce que la Mouka continue dans le sens de son combat. Et lorsque le coordonnateur entrant Adolphe Monzito nous a appelé, convoqué les 31 mai 2022 en tant que cellule politique, il nous avait confié une mission. C'était celle de faire une évaluation de la situation de la Mouka depuis sa création en plateforme politique de résistance à ces jours pour que nous puissions voir quels sont les problèmes qui ont émaillé cette plateforme politique de manière à ce que nous puissions trouver des mécanismes, proposer des pistes et des solutions pour ne plus retomber dans ce que nous condamnons, notamment les alliances avec les forces qui ne regardent pas dans la même direction que la Mouka. Et ça a été relevé clairement par nous, nous l'avions dit, qu'il fallait noter cet élément pour que cela fasse l'objet d'un communiqué, en tout cas final, signé par le Présidium de manière à dissiper des malentendus. Parce que vous avez vu, par exemple, nos amis de l'ECD organiser un congrès dans lequel ils ont désigné Martin Fayoulou comme président, candidat président de leur parti politique, ce qui est normal. Nous avions vu nos amis aller, par exemple,
dans le sens du bloc patriotique, ce qui est normal, mais nous, au Nouvel Élan, nous avions dit que nous ne pouvions pas, parce que dans ces blocs, il y a les ennemis de la démocratie, les ennemis de notre peuple, les ennemis de la vérité des urnes. C'est comme ça que nous avions dit qu'il fallait clarifier les choses, parce que le moment venu, Nouvel Élan fera son congrès, organisera son congrès, le Nouvel Élan désignera officiellement son candidat à la présidentielle de 2023, le Nouvel Élan va également, selon l'article 6, alinéa 2 de la Convention de la Mouka, prendre ses contacts avec de partenaires sociaux et politiques pour que nous puissions envisager ensemble la victoire aux prochaines élections de 2023. Donc, ce sont ces questions-là qui n'ont pas permis à ce que nous puissions parler les mêmes langages. Pourtant, ce sont les choses, ce sont en tout cas le fait qui se sont produits par nos partenaires, notamment de l'ESID. Et c'est ça, justement, qui a constitué la divergence entre nous et nos amis, nos partenaires. Et nous avions estimé que, puisque c'est une réalité, c'est une vérité vécue à un certain moment ici, il ne fallait pas se cacher derrière ça, il fallait clairement le dire à notre peuple que nos amis l'ont fait et que nous n'étions pas d'accord pour un certain nombre d'éléments que je venais d'évoquer tout à l'heure, et qu'il fallait en tout cas le mettre à la disposition de l'opinion pour que l'opinion sache que dorénavant, où la Convention de la Mouka prévoit la liberté et l'autonomie de chaque parti politique. Il ne faut pas que lorsque les autres le font, ça soit considéré comme étant normal. Et lorsque, par exemple, le Nouvel Élan essaye de le faire, on trouve que c'est aller à l'encontre de principe de la Mouka. C'est justement cette question qui n'a pas permis à ce que nous puissions parler le même langage. Mais le plus important pour nous, c'est que le peuple est au courant effectivement il y a des divergences. Nous espérons que nous allons devoir nous mettre d'accord, nous allons parler le même langage de manière à ne pas nous cacher derrière le mal que nous faisons. Lorsque nous posons un acte, lorsque nous nous comportons mal à l'encontre de notre peuple, nous devons apprendre à assumer de manière à voir comment peut-être corriger le moment venu. Mais si nous ne voulons pas dire la vérité à notre peuple, nous voulons nous cacher derrière nos faits et actes qui ne rencontrent pas justement la volonté de notre peuple. Je crois que ce n'est pas être aussi responsable. Maître Blanchard, autour de ce sujet, beaucoup de rumeurs, même s'il ne faut pas s'en fier, beaucoup de spéculations. Cela s'est même traduit dans la salle avec une forte tension. Est-ce que ce n'est pas déjà un divorce prémédité entre la Mouka, en fait, au sein de la Mouka, entre Nouvel Élan et ESID? En tout cas, ce n'est pas dans l'intention de Nouvel Élan, ce n'est pas dans l'intention d'Adolphe Muzito, parce que je l'ai dit à l'entame, c'est que Adolphe Muzito est respectueux des engagements. Lorsque Adolphe Muzito a commencé les démarches pour qu'il se retrouve ensemble avec ses pairs dans le cadre de la coalition La Mouka, je crois qu'il n'était pas, en tout cas, dicté par qui que ce soit. C'était sa fibre patriotique, sa volonté de voir le peuple gagner les combats de la démocratie qui l'avait justement poussé à ça. Et lorsqu'ils sont allés à Genève, ils sont revenus. On a vu d'autres leaders quitter la baraque, aller de l'autre côté, mais Adolphe Muzito est resté parce qu'il estime et estimait que ce n'est pas pour lui qu'il se bat, c'est pour le peuple, c'est les combats du peuple. Il fallait rester dans la logique du peuple. Mais cela ne peut pas pour autant nous obliger à aller même à l'encontre de ce que nous pensons n'est pas être bon pour l'intérêt justement de ces peuples et du combat de ces peuples. C'est ce qui fait que lorsqu'il y a un mal, nous avons toujours eu le courage de pointer ces mal du doigt de manière à nous permettre de prendre nos responsabilités pour que nous puissions corriger. Lorsqu'il y a un mal et que vous passez par le dos du cuillère pour chercher à l'indiquer, à les désigner, généralement vous retombez dans ce que vous évitez. Ce qui fait que lorsque en tout cas, nous dénonçons le fait qu'il y a divergence et que nous devons la planir avant d'envisager une autre étape. Ce n'est pas forcément parce que nous voulons qu'il y ait divorce, c'est justement parce que nous estimons qu'il faut corriger, il faut réparer là où ça n'a pas marché, de manière à nous permettre d'aller sur les bonnes bases pour l'intérêt de notre peuple, pour l'intérêt de ces combats que nous menons ensemble dans le cadre de la résistance. Dernière question pour atterrir douceur. 6 mois après, comment
évaluez-vous le travail abattu par la coordination Lamuka avec Nouvel Élan? Bien, 6 mois après, il faut noter que nous avons hérité de cette même divergence, parce que, comme je l'ai dit, lorsque Adolphe Muzito prend le bâton de commandement de Lamuka, il s'est fait que de l'autre côté, nos partenaires avaient déjà noué ces contacts ou cette démarche dans le cadre du bloc patriotique, et ça n'a pas vraiment permis à ce que nous puissions évoluer dans l'harmonie, dans le sens du combat, de la résistance voulue par Lamuka. Ce qui fait que lorsqu'il entre en fonction, Adolphe Muzito, la première des choses, c'était de faire le diagnostic, voir le problème en face et essayer justement de proposer de remèdes pour que nous puissions pallier à cette problématique, à cette difficulté, à cette divergence pour envisager l'avenir. Et c'est ça justement qui lui avait amené au 31 mai 2022 à convoquer la cellule politique, parce que la cellule politique, c'est cet organe de Lamuka qui a pour mission de préparer les dossiers politiques à soumettre aux membres du présidium. Mais malheureusement, ça il faut le dire, c'est que pendant près de 5 mois au sein de la cellule politique, nous avions travaillé avec nos partenaires, nos amis, mais nous ne sommes pas malheureusement arrivés à une conclusion reluisante. Nous ne sommes pas arrivés à un consensus, parce que même au sein de la cellule politique, il y a eu des questions qui n'ont pas fait l'objet du consensus, ce qui a fait justement que nous puissions dire lors de cette passation que la passation s'est faite sur fond d'une divergence, et c'est cette divergence qui n'a pas permis à ce que nous puissions avoir un communiqué final par exemple. Donc je dirais que les mandats d'Adolphe Muzito, c'est un mandat, comme je l'ai dit à l'entame, qui a souffert de l'héritage de cette crise qui a amené en tout cas les leaders ou les structures de Lamuka à ne pas se faire confiance mutuellement. Et je crois que avec ce que Adolphe Muzito a commencé, le prochain coordonnateur, l'actuel coordonnateur en exercice, va essayer peut-être de s'y mettre pour que nous puissions aplanir le terrain, nous puissions dissiper ces malentendus, pour que nous puissions définir justement, nous puissions clarifier la marche et le combat de la plateforme politique de résistance. En général, je vous remercie. C'est à moi de vous remercier. Merci beaucoup, Maître Blanchard Mungomba, le 11 octobre 2022, il fallait qu'il passation, il y a Flambeau et Salima Yalamuka, ou du coup Salima. Mais tous les raisons qui avant Adolphe Muzito, après Flambeau, ou du coup c'est le peuple Martin Fayulu m'a dit, c'est comme si vous avez toujours dans la divergence, ou un apport, et il va quitter que Martin Fayulu a coupé sa carte, Flambeau a coupé sa carte, mais ça m'a dit, n'a pas encore son mami. Les deux pays, les autres, ils sont pas Martin Fayulu, n'a pas encore son mami, mais à Mini Yakubaïti, décision finale, il t'angamaki. Nini vraiment j'ai écouté entre les deux dirigeants, les deux leaders de Lamuka. Maman, il y a liboso dans Kolobaïte. D'abord merci na opportunité au PCB Sopo et Tetoé Banakoso la Nabandeko Bakolanda Biso na etando nayo. Adolphe Muzito azali leader oyo azali kubunda bitumba ya politique pona intérêt songolo to pakalate. Adolphe Muzito azali moto oyo azali kubunda bitumba ya politique pona intérêt à peuple, pona sens ya république o ya zalaka na yango. Ce qui fait que lorsque azui engagement na na kopisa ndakisa tango Adolphe Muzito abandi bitumba na ye na Lingomba Palu o ya patriarche Antoine Gizenga, malgré régime dictatorial, il y a Maréchal Mobutu. Malgré Union surtout Maréchal Mobutu a représenté parce que Sengel Kolbaïte Adolphe Muzito a inspecteur il y a finance. N'importe quoi, on a Kolbaïte na landi misolo na koti impère pour na sala. Mais afanda kino patriarche Antoine Gizenga a autant exil à Zonga na Congo pe akobi bitumbana ye na ndenge bakende ki San City. Après San City a ya komi député à transition kino azwa na 2006 ba élection a komi ministre à budget premier ministre. Et ça pour na qui ça sens il y a constance na bitumbana ye. Donc tango akota ki Lamuka topetango banda qui même démarche il y a kosala ete ba sangana elongo na baninga oyo ya ye na cadre ya Lamuka.
azala qui poussait dans mon côté et ça là qui ne sens il y a patriotisme sens républicain na le côté nationaliste où il y a azala kanayango des mima qui est poète justement aye ba na ko travailler na sens wana mais maintenant que bakende qui Genève après Genève toye ma ponami et ça li était ma ponami yango et les kanenge obiso banso toyebi ba lever option ba bito qui na résistance moni bandeko ebele ba leader ebele bakimi balongwe la muka mais ya zali koko bakino na moya lelo ce n'est pas parce que alingi a sepelisa moto songolo to pakala c'est parce que il a le sens du respect à engagement il a le sens du respect à peuple na biso azali souverain il a le sens ya ko tambwisa bitumba politique o ya ye na ndenge ya libumute na ndenge ya mabengate na ndenge ya sentimenté mais na ndenge o ya rationalité o ko sala ete to bimisa mboka na biso na kat na libulu o tozali na yango moni na moyi ya lelo malgré effectivement le biango divergence oyo to constater na cellule politique mais au-delà de cellule politique na lobby yango était il est déjà hérita qui mandat na comme coordonnateur en exercice na divergence wana parce que makambo ya bloc patriotique yango nde ekotisaki déjà nungu kozanga ko fanda na kimia na kati na lamuka mais lokola moto yazaka toujours na le côté constructif wana moto aza toujours na ko positiver par rapport ya bitumba o azali na yango na cadre ya peuple abengisaki cellule politique le 31 mai 2022 alobi na cellule politique bo sala mosala botala pona nini la muka lelo yo to komi na situation oyo et pas il bloc patriotique et pas il toloba la muka finalement to lingi nini na kat na la muka bino cellule politique bo travailler botalisa bo sala évaluation botalisa biso perspective ezali nini comme ça biso lokola ba leader toye bana ko s'appuyer na mosalo boko sala pour ete to sauver bitumba ya la muka pamba te ezali bitumba ya bisote ezali bitumba ya peuple. C'est ça justement, Moussala Adolphe Mozito a appelé ça qui biso na cadre il y a cellule politique. Mais malheureusement, maman, et c'est Ngélito le Bayango Tora Sonite, Outa le 31 mai 2022, Tobanda qui tangwa bengi biso, Ekei ezongi boyoka nizala qui te na cadre na cellule, parce que motona moto azali koluka kobenda, moi ilamba koto ya ye kobenda, moko benda, finalement to yei quand même koko mana date oyo ya passation. Alors yé lokola azalka toujours respectueux à l'engagement de na lobaki. Alors non, quel que soit le fait que bozui consensus te compromis na mosala oyo ngai coordonnateur na pesa ki binote et sengeli bosala rapport peut vous préparer communiqué final de sorte que nas passé flambeau na ndeko ngai Martin Fayulu pambate ngai tango ngai oyo convention bongisi et si ekoki de moni to me retrouver pendant mikolo ebele mama to meki finalement ezakaka na point moko ya pamba oyo ekaboli biso mais point ngo elobi nini point ngo elobi puisque to mona qui était bandeko na biso ya décidé na ngonga moko basalaki nzela na cadre ya bloc patriotique omoni bakoloba wa ete non secrétaire général ya nouvelle elan pe akenda ka signaka te na lobaka yango tango nyonso mama bozali bapandisa bozali bato ya maele mokanda oyo nga na signaka ezala mokanda ya ba force sociale et politique na signa mokanda moko na kombo ya bloc patriotique te donc nakangi parenthèse on pona lakisa que soki moto aye koloba ete bango pe bakotaka na bloc patriotique to tikala kokota na bloc patriotique te donc makambo ya bloc patriotique to mona ibande kona biso basali to moni bande kona biso bakiki sangani basali congrès c'est qui est une bonne chose biso to condamner en même makambo ya bloc patriotique pe to lobita ete basali mabe to lobi ete bazalaki na droit na bango mais biso nde to boya ki pamba te to lobaki na kati na bloc wana mais ezali na badongolo miso oyo batie biso na situation oyo tozana yango lelo ya kobanda kolela makambo ya vérité des urnes soki lelo toza koloba ete régime ya Chilombo ezosala malamu te mais nani amema Chilombo ezali bato wana bazali na kati na bloc patriotique nde biso toboyaki omoni donc elingi koloba te ete puisque biso toboyi topekisa pe bango baboya non bango bazali na liberté ya kosala oyo balingai kosala baki basali congrès na bango ba désigner Martin Fayulu candidat président de la République ici c'est ce qui est normal dans le cadre du parti politique parce que article 6 il y a convention na biso ya lamuka na linéa na yango soki na bungite ya mibale et le biete mangomba nyonso ya lamuka bazana liberté ya kozoba contact na bango pe autonomie ya ko fonctionner le quoi parti politique tout ça c'est quand yo biso na point o ekaboli biso to lobi article 6 alinéa 2 wana to détailler yango to loba clairement makambo elobi pamba te bino baninga to moni bosi bopoza ki ba acte na sens o article wana eza koloba c'est quand yo lokola écrit ki moi malentendu na opinion
mieux vaut te clarifier la situation de sorte que l'objet de nouvel élan, tant que tu as la congrès, tant que tu as désigné officiellement candidat président de la République, tant que tu as na sens il y a contact qui permettre de renforcer bitumba na biso na ba militant na biso pour être longa et bi matli sous tel au col a été de violer convention à la Mouka. C'est dans ce sens-là de Tolinga qui était de clarifier alinéa 2 et article 6 il y a convention. Mais baninga na biso ba c'est là qui n'a monté tout le bien ezali liberté, ezali droit na bino ya kuboya. Mais du moins tout ça là alors ba concession total ni nous ezali malam nous ezali mabe pourvu que to bombe la peuple vérité te ya maemazali kolega pour et permettre tout ça rapport final, tout ça la communiqué final, ou il peut permettre tant de passation, bah leader bah ça la passation à flambeau, communiquer en étant baninga ba boy. Tu dis bon, ok, le coup la boy et ça lui permet bête, ça droit nabino. Tout ça la PV à carence, te faire constater était et ça lui bobelese na point moko ne kaboli biso. Baninga pe ba boy ko signer PV à carence. Bon, moni le coup là. Mwana mboka Adolphe Muzito asi abenda ki mato ipamba te azali ndenge naza kolobawa azali na popo kabaka et pas iwa pesa ko tambola na espace grand bande de mobimba koluka kimia na makambo eza koleka entre insécurité na partie ouest kolona biso alobaki esengeli bolekisa mikolo te esengeli passation à flambeau Salem nde omoni lokola biso toza na culture ya kobombela ka peuple makambo te ya moi ko kendaka na sima ya mokongo ya bato te tout le bien pour l'été, tout ça les passations à flambeau, mais sur fond il y a divergence au wana. Divergence et en gros égalité était tout kende ki koluka songolo pakalatonine parce que na yebi été va discours rebelle kolobama. Mais les peuple a été divergence ezali sur le point qui consiste ou qui consistait à éclater ou à expliciter l'article 6 alinéa 2 de la convention à la Mouka où ils allaient parler sur la liberté na autonomie à la partie membre à la Mouka point bas parce que acte na soukawana maman acte où ils allaient se rapporter na liberté na autonomie à la partie on a déjà baninga na biso basi ba poser yango si quand ceux qui te l'obito clarifier un peu était l'obito en biso peto ko sala et ça là sous qui elle était mabe ezali wapi maman c'est ça justement les kamboeka et sali nungudu. Merci beaucoup Maître Blanchard mais c'est plus mingi na yo le biais que vous allez ko laxa poli na bai kuma nyonso Maître Blanchard mongomba le biais que baninga de basali bakina ngambu kuna FCC ah pe nous avez côté on été bino pe côté au pouvoir en place étendre le beau pas qu'on a coupé c'est bino ma okito ba ministère tout le monde peut c'est primature donc beaucoup après sur la divergence wana ou bien qu'on a des kamususu pour yo le biais bien na maloba na été baninga de basali tant on biso pe to sala bango baluba te eloko to lobi awa o baninga basali ezali ndenge na lobi congrès na bango eza droit na bango biso pe eza droit na biso osali sa congrès baninga basali désigner candidat président de la République na bango eza droit na bango convention prévoir yango biso pe toza na droit wana mais na ko rappeler au maman oyebi ete na mikolo milekaki kuna nakendeki na délégation mobimba na Kasai na Mbujimai ko inaugurer pe ko installer ba cellule na biso kuna pe ko inaugurer siège ya nouvelle mais ba base na biso il n'y a pas union sopé surtout pour na Mbujimai pe na ba province union surtout bazali kotinda mikanda lokolanga na zana secrétariat lokola secrétaire général na yambi na lobby intention à base na biso ezali ya komona Adolphe Muzito azala candidat na biso na présidentiel na congrès au tozali ko bongisa oyebi bato ali boso baganga ki basaki makel ezali ba partenaire na biso batia makel babi mais pona nini bango bakozala na candidat président de la République yango moni sur base il y a expérience wana sur base il y a exemple wana parce que maman au balobaka été ba fait nde sengeli et précédé ba texte ba fait et sengeli précédé mibeko et précédé le droit nous lorsque tous allons que ça a été tout proposé point au ekaboli biso na kati na communiqué final ce n'était pas to la libo et to lotindo to lobi non to se basé na mayemaleka to même biso tango to loba ke loko yo alors que ce n'était pas encore officiel et ça la kama kelele mokili mobimba wa bia bakei na union sacrée pourtant ils ont envoyé le kuta mais lelo baninga bakei kisangani basali congrès ba désigner pe candidat président biso nga na ki monto ali bosio le kana itando wike ya kobeta maboko na bi voilà et ça kande ba parti politique moderne et fonctionnera le lenge wana yango to loba ki était puisque question esali mo nungu to tia yango déjà na kati na mokanda
De sorte que l'habitant ça la de manière officielle et ça la lisusu nungu nungu te. C'est justement ça maman nangai maman grâce. Mais pour na koyano la makambo ya était bango bakendeki na FCC Tony. Ngana lobby était bakendeki na FCC. Na lobby était bazaki na bloc patriotique et pas oyo wapi na kati na ngoto monaki pe bato ya FCC. Ça c'est un fait au mototu a ebi ko mona yango. Sika ko loba était biso to kei na union sacrée. Maman grâce oyebi était biso na nouvel élan to zali parti oyo to reconnaître balobaka na lopoto na lingala nini to zali ko reconnaître mototu liberté na droit na ya ko se tromper mototu asa na droit ya ko se tromper. Donc le fait qu'on a ndeko basusu ko loba ete biso to ki na union sacrée eza liberté na bon, mais le plus important eza ongala ko yebisa yo ete to zali ba résistant. Adolphe Muzito bitumba na ya zali ko sala déjà na niveau ya Adolphe Muzito c'est un homme d'état. Azala député na mboka oyo, azala ministre ya budget, azala premier ministre, azala sens ya l'état. Ozali penda ko mona ye epai oyo ayebi ete azali na député te, epai oyo azali na sénateur te, azala sur le plan na niveau provincial na député te, azali na gouverneur te, azali ata na bourgmestre te, akende ko mikotisa na kati na lingomba moko boye union sacrée soi-disant po ete kaka asala bato moko esengo. To peut pas être azana besoin de misolo, mais misolo ngo okene na yango parce que bomengo na ye ezali bana oya boti, bomengo na ye ezali ba koko oya ezali na yango, bomengo na ye ezali peuple congolais ezali ko reconnaître bilan oyo ya tikala ko salela etango alekaki na bokampi. Ce n'est pas par le fait ya kokende komi kotisa na pouvoir moko illégitime de ko sala ete Adolphe Muzito a existé. Adolphe Muzito existe comme personnalité politique. Adolphe Muzito existe comme leader politique. Les lois na bandi ete ozali ko mona tokei na kwa mutu epa yo bato bazali ko kata bango moto bato bazali ko kufa moto moko te atikala ko koma kuna Adolphe Muzito le seul leader ya okita kuna na nzela ya makolo mama akei lelo na popo kabaka bande ko bako yebisa ote nzela ya popo kabaka wana et ça la plus d'une année ba atikala ko mona ata leader politique monte aleka na sika wana na ba conditions extrêmement difficiles alobi na tiki bureau climatisé tout ça pour na nini ya ko sala ya c'est parce que bitumba oyo azali kobunda ezali pona yete ezali bitumba oyo ezali koluka ndenge nini to bimisa peuple na biso na ekolo Congo na kati na libulu oyo tozali na yango mais sika soki moto moko alinga misala plaisir aleka koloba ete Adolphe Muzito azana union sacrée eza droit pe liberté na ye oyo biso tokopekisa ete mais ya motuya ezali ete peuple ayebi ete Adolphe Muzito résistant aza kobongama nde pona ba élection en 2023. Ça c'est ce qui est plus important parce que lelo soki otali nouvel élan dengeni tozali komi implanté tozali komi déployer eza kolakisa ambition na vision oyo Adolphe Muzito azali na yango pona 2023 akokite kokende komi kotisa na mwa libulu moko ya nyoka boye pour aluka mwa ministère mo akokende na yango mama grâce. Donc voilà. Est-ce que la muka ezali toujours to la muka ekufi pour les lobeli ya bandi collègues to ba collaborateur na ya STB bazali ko kino to ke na ba na biso to bozonga ka lisusu awate otika ko sa makambo na bino biso to ke na makambo na biso. Ben, je crois que peuple ndazali mon konzi mama. Peuple moto a bengaki ba leader banso bazala isika moko po ete ba faire exister la muka. Peuple moto a tombola ba leader wana bakoma na niveau bakoma Adolphe Muzito ndenge bango tu bakoma wana peuple moto a tombola kabiso. C'est quand soki moto moko alobi ete peuple yo so tomboli ngai ekoki okomi zoba na na tina na yote na kosala o motema na ngai elingi ezali liberté ya moto wana ezali pe droit ya moto wana biso eloko toyebi ezali ete tozali na kati na lamuka tozali kobunda bitumba ya lamuka comme plateforme politique ya résistance pe tokokoba bitumba wana soki moto moko alingi ami accaparer lamuka ben wana ezali ndenge na lobi liberté na ye pe peuple nde moto a s'en charger na ye biso toyebi ete mandat na biso ezalaki ya 6 mois ekoki topesi flambeau en toute légalité et en toute honnêteté tozali kozela 6 mois ekoya tokozwa lisusu certainement ndenge mobeko convention na biso prévoir yango le reste ezali bisote ezali de peuple parce que bitumba tout ça ça na kati na lamuka ezali bitumba ya bisote ya Adolphe Muzito te Blanchard Mungomba te tout ça ezali bitumba ya peuple congolais. Alors peuple moto asa na dernier mot dernière décision ya koyeba nini oyo ye ako kana nini oyo azali ko décider pour na ba ebanso ba kubanza ete esengeli ba bima libanda ya convention ya lamuka. Natondi Obotote.
CG Blanchard Mungumba, pour l'année, il va partir à la Mouka, étant tout le monde, entre autres, ADD Congo, vous allez trop attaché, donc vous allez trop attaché, na décidé ou bien Martin Fayulu, mais bâti qui nouvelle nom. Maman, esengeli tolobaka bosembo. Moni tant tozali boso ya peuple, pe tozako prétendre ko bunda bitumba pour na peuple, esengeli toyebisaka peuple bosembo. Pamba te peuple azali lokola zuzi, peuple azali lokola médecin, peuple azali lokola mosali ya nzambe tango yepa ina e ko bomba na sima mo Kongo te. Lamuka ezali ni. Lamuka ezali eloko oyo peuple a créé pour être abunda bitumba nae ya souveraineté ya ko récupérer oyo ezali pouvoir nae. Mais tant le peuple a créé bitumba lamuka ache batoli boso ache ba leader Sambo ezalaki mwana mboka Adolphe Muzito Ndeko Chilombo Vital Kamerhe Matungulu Jean-Pierre Bemba Moïse Katumbi pe mikolo elekaka to mona ki mbusa nyamwisa ekolanda bango bazalaki bango 7 ndenge balobaka na lopoto. Mais tango to évoluer to moni Ndeko Chilombo na Kamerhe bakei toye awa to bundi bitumba campagne tout ça mwana mboka Adolphe Muzito azali parmi le rare leader oyo atambola partout na candidat à la Lamuka et pas Yaleka. C'est parce que il croit et il croyait fortement na recommandation à peuple congolais au apesa ki bango était bo bunda po était tolonga bitumba wana. Nde tango maponami salemi ndenge eleki bayebi volonté à peuple aye kozwa Ndeko Jean-Pierre Bemba, Ndeko Moïse Katumbi, bakei yambo ete bango kutu baki entomona Fredi Matungulu akenda toye komona mbusa nyamwisi akei finalement batikalaki bobelese bango mibale parmi ba cofondateur Sambo oyo babandaki lingomba lamuka au peuple apesaki bango bénédiction peuple apesaki bango o balbaka kitus peuple apesaki bango bongo mandat biso banso oyo tozali kolanda bango bobelese na sima. C'est vrai peuple pe apesaki biso courage wana ya kozala na sima na bango mais bato oyo bazalaki lokola ba porte étendard bao bakumbaki mokumba wana bato ya liboso ezali nde bango Sambo mais banso bakenda batikala bobelese mibale Adolphe Muzito na Martin Fayulu. Mais tango révision à convention ya suka oyo tiko salema awa na mois de mars à 2021 sur mémoire 2021 sur mémoire na etra ingaite balobi ete ba parti na biso ekozala lisusu ba leader kakate et komi ba parti politique nde ba ekozala parti na bango nouvel élan na décidé et komi ba parti cofondateur ya lingomba lamuka. Mais bango moko na volonté na bango ya ko reconnaître ete peuple apesa ki biso mokumba mais mokumba yango esengeli toye ba ete ezali pona bitumba ye de peuple du esengeli to fongola bikuki po ete bato banso bakota nde ba ekoloba chaque leader oyo pembeni na ye azalaki na regroupement politique azalaki na association azalaki na moto oyo azalaki ko accompagner topesi ouverture de sorte que ba ya ko poussa ndo moni lokola président Martin azalaki na dynamique de l'opposition ba parti tout bazalaki dynamique de l'opposition ba poussani po ete ba ya kokota na lamuka mais convention le biete et sengeli ko formaliser ezalaki automatique tete la muki boba komi ba moko ba leader ya la muka et sengeli ko formaliser boyena mukanda batalete yo zala yi parti politique nini ADD Congo. OK, ADD Congo zalaki membre ya dynamique de l'opposition. Oui, celui ba oui, OK bon, c'est que ozalaki ndé ba reconnaître ete ozali. Mais étape wana mise en application il y a disposition convention nano esalemate ou ta coordination à président Martin Fayulu o esilaka et kitani na o ya Adolphe Muzito o ya hérité il y a conflit divergence à makambo ya bloc patriotique qui non amo ya nano etikal ko salemate alors koloba ete ba parti nyonso ezali na ndenge ya président Martin ezali kozala juste mingite parce que sur le plan strict il y a respect à texte lamuka na moya lelo ezali signé convention nango soki tali ezali signé par Adolphe Muzito leader ya Nouvel Élan pe Martin Fayulu leader ya ECD. Donc yango nde ezali vérité donc baïban sobakoya et kozala formaliser na sima tango tokofongola procédure mise en application à disposition au ezali koloba ete collège de président Isengeli et Bandako fonctionner. C'est ça, ce qui te dit que la sincère et logique envers le peuple Nabiso. Donc le fait pour Nabandeko Bazari qui n'a dynamique aux la Pembeni en président Martin Zali, les alliés sous montés à droit là-bas. Maître Blanchard Mungumba, ce qui
6 mois eleki ngambo kuna ya décider baboyi kopesa bino flambo okosala nini ezali droit pe liberté oyo ya bango mais biso toko faire constater liberté na droit na bango wana na kati na convention soki ezali ko régler yango lolenge nini parce que moni Montesquieu hein moto ya maele moko alobaka ete toute personne motonio surtout o azaka na moi pifo azaka na tendance ya kosala makambo ya liboma hein makambo ya moi koleka ndenge oyo esengeli alors bato banso wana oyo asaka makambo na mwa ndenge oyo eleki ndelo bakatela mibeko nde moto réglaka situation na bango omoni biso na droit tolobaka ete les textes sont faits pour être violés mais ezali na ba instance ba cours et tribunaux oyo esalema po ete fait et sanctionnaka mibeko wana donc biso na cadre ya politique ba texte na biso justice na biso ezalaka nde peuple soki moto abuki mobeko oyo biso toyokani na cadre ya combat ya ye peuple combat ya koluka bonsomi ya ye peuple et ben tokozonga nde epai ya peuple wana koloba ete ben toyokanaki boye metala ndeko atamboli libanda ya mobeko wana yo peuple olobi nini donc voilà un peu mon eyano na ngai na motuna na yona kopesa donc biso tozali na makasi te tozali ba faible tozali bato pamba ndenge artiste musicien moko alobaka ete mabele kutu ezali plafond na ye azali ne moto pamba donc biso mokonzi nde peuple soki moto abeti biso moto asali biso mabe lokola biso toza faible po ete balobaka ete biso ozali faible force na biso tokozwa yango bobele se pa ya peuple nde moto akotombola biso peuple nde moto akopesa biso bokasi akopesa biso lolendo voilà merci mingi